Bonjour, bonsoir la famille. Mbote na bayinyoso bolanda biso na chaîne na biso ya Voice TV officiel. Mbote na mino biskanyos bozali. J'espère que tout le monde aza bien. Biso toza bien ngolo na nzambe nzambe azo batela. Merci na mino nyoso na ndembo zwaka ton na mino ya kotala belema na biso. Tikete nzambe na lola apambola mino nzambe na lola amona bino. Na souhaite la bienvenue na ba nouveau abonné. Merci na ba visiteur et merci na bino nyoso. Ndeko soki nzambe na ya liboso na kati ya chaîne na biso. Kobo santé ko s'abonner na kati ya chaîne na biso eza gratuit et zo quelques secondes ya ko aimer vidéo eza nango pe gratuit pe na ba yenyoso o déjà bolanda biso na chaîne na biso kobo sana ko aimer vidéo te voilà lelo na yeli bino ndenge ni to ko sala boulette na biso ya mbisi na maki donc na zo sala ngo na ndenge na ngabo découvrir comment na réaliser ka yango comment yo pe okoki ko réaliser yango na ndaku to landa merci. Voilà la famille. Awa toza na mbisi na biso déjà to sokoli, to longoli mitu, to longoli salité. Toza na poivron na biso ya rouge. Toza na litungulu na biso. Toza na tangawisi na biso. Toza na ndembi. Toza na basil. Toza na mix spicy. Toza na black pepper, poivre noir. Toza na ail na biso. Toza la jumbo aroma. Toza la assaisonnement ya poisson. Toza na maki na biso. Toza na farine na biso. Donc farine nyoso oza nango self-raising farine nyoso ya mapa pas de problème ka farine. Voilà pour na kubanda recette na biso na kwa saisonner na no mbisi na nga mwa muke. Donc nde na lobaki oza façon na nga. Na kwa saisonner na no mwa muke. Na saleli jumbo aroma. Azocha black pepper, poivre noir. Okocha par rapport à la quantité ya biloko yoza nango. Et nazo salela mix spice nanga. Na baloli yango pona basidonima ezwa na poisson na biso. Donc, tout ce que pour assaisonnement et pour faire un poisson na biso. Et tout ce que je veux faire, c'est que je veux faire un assaisonnement et directement na ce que je veux faire. Voilà, awa tu bimisi poisson na biso na four. Donc, vous avez un poisson na four. C'est juste un fandi mouke et le mba pour permettre un na lungula mikuwa. Donc, yo moko kotala. Moi na peso te ke o esali combien de minutes et ou melite bino mon bomoni ango eza toujours mai donc e ka ou kite c'est juste que e pe sanga en attendant e pe sanga donc e koma na niveau moko ki e okoko longola mikuwa parce que nga na préféré a te ki e kotokisa mais soko préféré okoko kotokisa soko za na oza na fourte par exemple oza na mboka mon boy ki oza na fourte okoko salango na makala ou soit tu peux autokis na yo pe kaka problème ezate. Voilà toujours longola mikuwa na biso. Donc on a longtemps na sala ki poisson na nga na longola ki déjà mutu parce que na za ki nango besoin te. Et voilà na sis ko longola mikuwa na nga na ko placer yango sikoyo na bol na nga oyo na ko salela biloko na nga nyonso. On a salela mélange na nga. Et voilà après wana na bandi sikoyo ko fina yango pona et panjana et comme apenza poto et na à même moment pe nazo à même temps pe nazo fina bongo soki mukuwa ezali nazo lungula
donc bozo mon ande nazo tia maboko nanga po nana na fe osoki muku a ezali na longola toujours muku a parce que c'est normal moi miku a eleka. Voilà, toujours continuer ku nika bis na biso so po lingo ko kino ko mixer ango na mixer mais maboko pe ça va na latiga nanga et nazo fina yango ti ekokoma na ndenge na lingeli. Donc wana nazo continuer ko feo ce qui moko ezali pou nana longo nango. Voilà wana bis nanga enikami na ndenge na lingeli yango et toujours le kan étape na biso ya ko baksa ba assaisonnement na biso na ko baksa mo mix spice nanga mo mukie pou to yebi ke poisson ba timusu ba ninga ba boulette ya poisson te parce que bayo karango ba mona ngo zei donc faut ko assaisonner ngo bien donc c'est ça et puis façon on na saleli na tokisi ngo te na tumbi ngo soko meki ngo koyo ka ngo zei te na che black pepper nanga poivre noir et na yoko cha basilic nanga basé on nanga na yoko bakisa soko meki oyo oyo kake eza zei te. Oye za tangawis nanga na rapaki na matungulu nanga na rapaki na yoko cha. Oye za assaisonnement na biso ya poisson comme tolubaki turutia. Tobaki si kaka mwanda mbo izala na mungwa. Izala na mungwa. E awa tunika ki ndembi na biso. Aïe na biso na poivron rouge na biso. Soye ko tcha na nika ki ango na bakisa ki maite parce que faut ko éviter mai ebele na bakisa maite et na ko mélanger ango donc de na lobi na na bakisa fish assaisonnement ya poisson nga na tche juste muki parce que zala na mungwa pour mon un peu tutumba ki poisson na biso na jumbo aroma na biso eza na mungwa mais soko lingaka nao ya neloko moko awa yo sepe nango te okoko longo lango so eza nelo mo oyo linko sa elate o longoli eloko oyo linko bakisa o bakisi so po lingi o mekinde nga na saleli. Voilà awa tozo sangisa biloko na biso nyoso oyo toche e ilfo ko meka mungwa o meki mwa mungwa o tala so mungwe kuki ou bien ko kite fo o baki sa poso e ko kite o baki sinan awa poso de jotie o sal baboul eza difficile te ko za maki na biso moko to beti awa to boaki na kati ya to pasoli to zo sangisa ngo skoyo na melange na biso eza pona e ede ni na biso e kangama bien e panjana te to ko continue toujours ko sangisa yango pour na ekangama e fanda bien tant ko kole yango na maki e kole bien donc ko chape maki na yo oyo par rapport pe ya quantité ya bloko yo ozanango donc c'est ça donc wana tozo mixer toujours donc awa sikoyo na tokisaki deja maki nanga ona laksaki bino na tokisi yango na longoli yango ba poso e comme ready c'est juste que na la kisite pour vidéo ça vraiment pe moulai te so na dou la seigneur so vidéo ko zala vraiment moulai et awa to jusqu'o yo mélange na biso ya poisson to cheboué na sur kaka na image déjà pour comprendre bien atta na lobité na image pour comprendre bien to che poisson na biso et to ko zo mak na biso to che siko yo to zo bongisa yango bien pona et fanda eza vraiment très important que makina yo ezala na se ya poisson donc couvrir makina yo bien na mélange na yo ya poisson oyo osali bozo mona bien ndenga na zosala soko landi eza nango difficulté. Voilà comme ça et na yo zo clean film na biso kaka otosala na ba cuisine na cuisine na chaki ndambu na lingi yango boye pour permettre vraiment boule nanga et ezala bien et permettre pe na maki nanga eza vraiment na kati donc poisson nanga mélange à poisson nanga et bomba maki nanga bien. Voilà donc c'est ça et awa tozo na farine na biso nde tolakisaki bomoni boule nanga ndenge komi
donc maki nanga ebomba mi bien et tokoya kozwa susu mwa farine na biso mukie pour permettre biso mbis boulette na biso ekangama bien et na chance te ke soki to tia ngona mafuta mbala moko epanjani. Donc c'est ça, ce qui peut olingi na hote okokolongola na o maki osali no kaka boulette na yo na poisson ya pamba. Voilà, boule na biso ya boulette na biso ebimi boye et toko sil ça reste après to lak sabino. Voilà la famille et ngoyo awa to silisi esko yo mafuta na biso to chaki na moto fo vraiment au chauffer mafuta na o bien mafuta no pena il faut échauffer ma case. Donc na chauffer mafuta na nga pena échauffer ma case et awa esko yo na zui na ndi ko bwaka ba boulette na nga après avoir son na tie ba boulette na nga na ko diminuer moto na nga na ko diminuer moto na nga po ezala te ke et belli libanda na kache belli te ou soit ziki donc faut za la pe wana ou balolara balolango so moni moto kiti makasi ou bakisi mo moto muke ozo balolango po na bangambu nyoso e bela ou soit so lingi otondisi mafuta ti likolo de bon mona nga na za na fan na fandi na baloli mwana peso te ke o munis kombe parce que to dépendre na boule o yo sala ki munene ya boule o yo sala ki na ndenge richo na yo ezo salela donc yo moko kaka oye baki a na ero yo na ba minute oyo deja e beli na ndenge pe ozo gérer le moto na yo donc biso nyonso presque tout ça ba mama to lamba ka deja to na moins experience donc to yiba nazo balola balon po ezika te za te ki parti wana msusu na se e fanda ki mingi eziki donc ofandi o baloli nga nyonso banga nyonso e bela bien voilà. Voilà la famille, résultat na biso ya boulette na biso ya mbisi na maki yango yo. Eza nango facile ya kosala mais eza vraiment kitoko. Ko hésiter te ko meka na ndaku ou kozala décider. Donc soko sepe na vidéo, partager, commenter et kozala malamu mingi. Donc nzambe na lola apambola bino et tokutani na belema mususu oyo ezali koya. Bye.